Batata, bamama, bandeko wa bolingo, mbote na bino. Boye malamu na Lingala Motivation. Zala courageux na vie. Mutu oyo azali courageux na vie azelaka te soki nani akoya kotya ye loboko. Sala nanu première pas yo moko. Banda nanu yo moko. Pesa vie na yo forme mpo opesa vie na yo raison. Etat d'esprit na yo esengeli ezala makasi. Avancer na vie malgre situation ozali na kati. Nani akotya yo misu? Nani akolobaki azalaki wana mpo na yo? Tango motoki na yo ezokita, nani amemelaki yo mouchoir? Keba, okoya koloba ke vie ezali injuste. Bima nanu, kende. Tika ko se limiter. Nani mutu ayebisaki yo ke ekozala facile na vie? Nani mutu ayebisaki yo ke bako servir yo avenir na maboko? Ngai losambo na ngai ezali na changer nyonso neti na baguette magique. Galère ezotika ngai te. Mama alobaki na ngai ke ezali vie, zala courageux. Il faut o dessiner espoir lokola ozo dessiner vie. Tondisa ba effort, boya kotonga destine ya vie. Il faut cerveau na yo ezala na gachette. Gachette na yo eza vision. Realite na yo eza qui cherche. Yo zwa vie lokola mission. Kokweya ezali inevitable, kasi kotelema ezali option. Yo cree bonheur na yo moko pendant que mokili ezokima na sima ya onction. Mpo na yo kozela batu ezali kotya vie na pause. Yango esengeli omilancer na mayi na place ozela maitrise ya nage mpo Opopola mabele soki okweyi. Libere nyonso mpo oyebi ke mutu azali eternellement incomplet. Affection na ndaku eza te mpo oyebi ke libanda ezoyinda. Arme na yo ya liboso ezali yo moko. Courage na yo ezali mwinda. Yo sala l'essentiel. S'en fou na ndenge nini ekosila. Essentiel eza yo. Awa osali motema eyebi ke ekosimba. Zala courageux na vie. Na butu to na moyi zala courageux. Na mbula to na moyi zala courageux. A jamais courageux, a jamais courageux. Nazali Patrick Tshimanga, tata ya mayangani, mwana ya mama Christine Kalanga, mpe tomonani mbala sima. Merci beaucoup, mpe goodbye.